Bolingo ekipaka place te, bolingo ekipaka a place te. Bosala aventure te. Bolingo so mobali no alingi yo, akosiba yo partout esika ozalaka, donc côté nyonso okozala vraiment boye. Oye otala ye kaka, botemi na porte wana, abandi koembrasser yo. Donc bolingo ememaka bato na basentiment moko boye. Yo moko otali, obi oh, oyo mobali, ntango osiba mwasi na osepelisa ye, sepelisa ye vraiment ko atali, abi non, mobali na ngai ayebi po azweli mbanda. Ezala boye yango omona basi misusu bazalaka so mobali asibi ye makasi, surtout mobali kota kosise libolo. Neti ngai nalinga basise nga libolo, etaka libolo agustala oza mosuni oyo wapi nayebisi bino e ewo. So mobali aosiba o surtout bien, aodobe yo mpena ndenge olingaka, asibaka yo, afibako mabele nde olingaka, surtout so okutani na ye, bosise libolo, esili misapi esalaka bien. So bakoti yango na libolo mpona soko mobali aosimba misapi, surtout mobali oyo ayebi kokotisa mwasi mosapi na libolo kitoko, nayebisi bino bo elenge ya kosiba. Ah, bonjour à tous oyo bolingaka Gusta la Rosa libanga na Instagram. Nayebisa bino vitesse ya g koleka Android. Oyo ayebi ayebi, eh? C'est moi Gusta la Rosa. Donc na mystique, nazala vraiment mystique, je suis aussi bizarre, c'est ça. Nalela bino monde entier, bino tout oyo bolinga la Rosa, bosabonner na Lolango TV. Lolango TV babi makambo makambo, eh? Lelo ya conseil nini? Mwasi na mobali bakosiba na place nini? Mpo misusu balobaka non, na chambre, likolo ya mbeto. Non, sentiment emema mutu na bandenge moko boye. Mobali akosiba mwasi ata na cuisine mpo alingi ye kaka. E mosusu azolamba, asibi ye, eh? Mobali akosiba mwasi na chambre, toboyi te, surtout likolo ya kiti. Kosibana na kiti ezalaka elengi, nayebisi bino, elengi. Sentiment oyo omona wapi? So ozosibana nini na kiti kandi navandi boye, eh? Naobeta sikoyo papa bilo ya boye, naobeta ye vraiment ko ye siko azosentir ça va makasi. Surtout basi, sentiment eyaka so avandeli mobali, eh? So oyebi obalusa te, se koyebi makambo te na kiti. Kosiba na kiti eza elengi, moto akosa bino te. Comment osafeti mwasi so bayebi so non, chéri, ngunzama nabeta mwa eloko, okiti kaka boye, babenga yango lokota mpaka so mpe mpata. Okiti vraiment na se, akoti eloko na yo, soki obinelaka ye mapekese mapekese, eh? Obina yango sikoyo, obalusi ye vraiment, atali ya bino. Kosiba na mosusu ezala mosusu bokozala na terrasse moko boye, eza molili, bakuzu a mobali na yo, bomisana na ye, ekozalaka e bato baotala te. Osali kaka boye, osali kaka lokolela, alongoli mpe ku moko, babenga yango mwa waniko. Bolingo ekipaka place te, bolingo ekipaka a place te. Bosala aventure te. Bolingo so mobali no alingi yo, akosiba yo partout esika ozalaka, donc côté nyonso okozala vraiment boye. Oye otala ye kaka, botemi na porte wana, abandi koembrasser yo. Donc bolingo ememaka bato na basentiment moko boye. Yo moko otali, obi oh, comment ça, eh, jour wana mpena tosibani kaka na terrasse. Donc bolingo, okei, mobali oraisonner yo, mwasi yo mpe okei oraisonner mobali. Na vie na ngai nalingaka nakuta na mobali moko boye, eh, alingaka nga makasi, nga alingaka. Donc mobali so olinga makasi, tozala bien. Olinga makasi, nga mpe nalingi yo makasi. Okeba na bolingo balingana makasi, donc ezalaka dégâts, epesaka bato bazuwa moko boye dans le vide. Faut oyeba kolinga, faut savoir aimer, hein? Mobali faut yo moko banda ya mwasi, omemi ye nano, avandeli yo kiti nano, bosala yango nano na kiti. Ata kokiti te nde ezalaka wana, osali lokola kaka kotele, omoni kaka ndenge ozalaka otelemi kaka boye, mobali akoti likata, asibi yo mpe, parce que ezalaka nini? Ozosatisfaire mobali na yo, ozosatisfaire ye na bandenge nyonso. Tosala yango bongo vraiment. Jour mosusu mbe chambre mpe bolembi yango, boke mpe boke kos'amuser place moko boye, babilo mwa bongo. Bolingo, donc bolingo ya fou. Mobali akomema ngo na bagenre ya bamai moko boye, bakende kosokola na nde nini, boke mwasi touristique moko boye, boke kota mai, asibi yo mpe boke kote na bino, parce que bakota yango ezalaka mona bato baza na dddd. C'est ça bolingo. Bolingo ekontaka bongo mpe. Mobali, ntango osiba mwasi na, osepelisa ye, sepelisa ye vraiment, ko atali abi non, mobali na ngai ayebi po azweli mbanda. Ezala boye yango omona basi misusu bazalaka so mobali asibi ye makasi, surtout mobali kota kosise libolo. Neti ngai nalinga basise nga libolo, etaka libolo Augusta La Rosa, mosuni oyo wapi, nayebisi bino. Ewo misusu baosala bani ya mitakala wana, donc otali mpe motakala yango na sentiment te. Faut opesa bato sentiment ti. Bolingo ekipaka place te. Ntango ozocaresser mama, ozosimba ye vraiment, bomoni okobande mpe na bamole. Donc mwasi esika azalaki akomoka déjà sensation, aoka sensation moko boye ezalaka te. Tala kaka sensation vraiment, hein? Nalela bino ya dega. Bos'abonner na Lolango TV, bos'abonner na Lolango TV, esala bino bien. Pesaka mama bolingo wana, omeme baplace moko boye no amona te ya bien. Osiba mwasi na yo, ntango ozosiba, ozodobe, olobeli baparole ya bien. Mama ovandeli mpena papa, ko ozosiba papa, eh? Fu mwasi fo ozalaka sexy lokola Rosa boye. Mobali akobi to basiku siku te, ba 5 4 po nini, libolongo oyokanka bien. Aota mwasi propre boye, mobali so mwasi propre akolembela ntina lifuni, ntina lifuni mpena alembuli yo. Bosala baaventure te. Neti ngai Gusta La Rosa, nalela bolingo makasi, nalela o aida bien opekisanga makambo ya mibali na ndeni ka nzete wana nde epesa sentiment. Nzete wana so ekoti lesbienne oyo nani oyo nani, na oyoka te, mayoka pa, parce que nzete wana deya ntango ekotaka epesaka makambo, esala babiloko moko boye. Na douche bokokende, bosokoli na mobali na yo, oke bosokoli bino mibale, bosokoli, bosokoli, bosibani mpe na douche mosusu, na salle de bain bovandi bino mibale na salle de bain, bosala bolingo vraiment, ko bosala na bolingo mo boye oyo bato no basala yango te. Eloko nga nalingaka wana, mpo mibali na bino bakima bino te. Osala bolingo ya bagenre wana ya na mwasi mo awuta so mpe mvutiji mai, baya na mobali na ye, bamilitaire, mobali na ye na mbongo. Mwasi wana, nayebisa bino, so otali aza tala ta ya kitare awa, ebine ye monene, siko azalaki saleté, saleté. Eza histoire vraie, eh. Atala émission na nga moko boye na YouTube, abenga ngai: "Allo La Rosa?" Ngabi: "Oui, eza ngai." "O La Rosa, tala, mobali aokipe nga su te, nayebi te eza nini babilo." Ngai nayebisi, nabi: "Ah ma chérie, luka jour oyo tokomonana." Tomonana na mwana mwasi wana, nayebisi ye, nabi: "Premièrement, mobali na oboya yo mpo propreté eza te. Yo mwasi okoyomitika boye te. Est ce que osokola libolo bien?" Mwasi, nayebisa bino, bagenre so omoni pota libumu, oki osali bakisa bokoko, libolo ezongaka moke. Tala wana eza epesa bato bakare, bobukana te. Epesi yo kare, epesi yo lopangu, kaka na eloko oyo libolo. Bosalaka baaventure te, esalaka vraiment. Mwa mwasi ala, nayebisi bino, natala ye kaka boye, nga abi: "Ma chérie, lobi yo ozwanga na ntongo, so oza na mbongo, oyaka naponela yo baplante ya bien." Tokenda wenze biso mbale, tokutana motu nayebi te, mpo nga nazalaka play, kandi ezalaka azobanga banga: "Ai star, star, oketika." Nga bi te, totika asomba soutien string nde string. Ntango aya na ndako, asokoli, ake na salon, baplante, batie manzaka. Yaya abwakami makasi. Nayebisa oyo, yo okoka tala, azalaka da vrai chéri. Nayebisa na biso, mobali no aye, nayesi ayaka heure nini? Ayebisinga bino ayaka ba 16 h 17 h. Nayesi so mobali no aye, yo de alataka déjà string wana, alata string, aza sikotama soko alati string, alati na soutien. Ayebi ke ere mobali na ye akaya, asali lokola alali na ye pongi na chambre. Mobali ntango aye, akoti chambre, amoi mpe mwasi na change ko, mwasi achange string wana. Siko elati, nayebisaki yabi lala, tia masoko ita likolo. Mwana mwasi alala, ayoka te. Nayebisi bino, ntango mobali nde, ntango kaka akoti, akoka te. Mobali likata etelemi, etelemi. Nayebisa yo ko, ntango etelemi bongo, abandi ocaresser mwasi na ye, azosiba mwasi na ye. Jour wana, ndeko oyebisanga, asiba ye makasi, asibi ye pene, abeti basiku. Nayebisi na bi fausse ko ndenge osala wana, luka obalusaka mobali taka. Nalakisa ye so baosiba, okoma 1 ti na 10, abeta mpena babiloko ya boye 1 2 3 ya loketo. Sikoyo kuna moko avandeli sikoyo mobali na ye, azosiba mobali, abalusi likata mobali. Nayebisa yo, acaresser no, bacaresser ebongo te, asali babiloko moko boye. Mobali akraka, mobali akokaka soki kobimabima te, akoma kobangela sikoyo mwasi. Taka la Rose, ntango nayebisa bino, nga na mama azwaka nakotisa bato baidéologie moko boye, ocomprendre. Faut tosunganaka na vie. Lelo mobali akomaka so bavandi moke boye, faut asiba mwasi, faut asibaki chaque jour mwasi akudo. Mobali akomi na bazuwa mpo nini? Mwasi amisali, eh? Surtout mwasi ya ndako, kokanisaka kaka te ke so babali yo, ofai na ndako, donc yo nde mama ya ndako. Elobama mabe mo eza te, mais okosama, okosama. Sala yango kaka ndenge bafia libanda basalaka. Toboyi te mwa pantalon, mwa nini, mais sexy ezala, mpo ntango papa otama soko nde ezodenda, aosiba yo. Kosibana ematisaka bolingo, ematisaka bolingo vraiment makasi, ematisaka bolingo. Moto akosa bino te. So mobali aosiba yo surtout bien, aodobe yo mpena ndenge olingaka, asibaka yo, afibako mabele nde olingaka. Surtout so okutani na ye, ayebi osise libolo, esili. Mosu omona mpe aosiba yo bongo, aa na mbongo te, molandaka kaka. Mais mobali, bamibali, conseil gratuit: so omoni mwasi alingako mingi, ata okabelaki trop te, olingi ne ye te, mais faut opesaki mpe mwasi ya mosu azosala batravail makasi, osiba mwana bato makasi, ata alingako mingi, eh? Donc faut opesaka mpe makambo quoi, parce que yuma na bolingo aza te, yanke mpe aza te. Siba ye kaka bien, dobe bien bo. Soki mwasi aza nango, apesa yo. So mobali aza nango, apesa yo. Omoni nde tomemela mambo yango, tomemela mambo yango bongo. Misapi esalaka bien. So bakoti yango na libolo mpona soko mobali aosimba misapi, surtout mobali oyo ayeyebi kokotisa mwasi mosapi na libolo kitoko. Nayebisi bino bo, elenge ya kosiba. Ah non, papa na ngai na mama na ngai basibanaka, nabomba te, baboti Gusta la Rosa na ye na mokili. Nayebisi bino, naopesa sentiment ya dega, naopesaka elengi. Gusta la Rosa apesa elengi na bambo mopenda pembe toni. Nalela bino ya trop. Bos'abonner, bos'abonner vraiment na Lolango TV, esa bino vraiment ya babien. Akuda Désiré ya Kolwezi, babi Gusta la Rosa, pire petit ya vie na ye Selemani. Nalela bino ya trop, merci.